Nalandi ye na émission moko, alobi: bon, nasulisi, napesi nkombo na adresse, bino moko bokende oluka te. Mais na moment oyo, na niveau oyo, moyen tos'arrêter bongo eza te, parce que oyo ezose préparer na se, ye nde ayebi te. Obligatoirement akobimisa mwana na nini, parce que famille sikoyo ekomi na besoin ya mwana, po famille ayebaki mwana te. Bayebaki mwana te. Famille bayebi mwana te. Sikoyo famille sikoyo ekomi na posa ya mwana. Mais ndeni Marie Misamu ko ozalaki aboti mwana libanda, famille bayebi te, Sikoyo nde ake opesa secret pai Exact, nde nalobi. Kasi lokola ye moto ase porte garant, ayebi place mwana azali, nani na informe oyo, ndeko Alvine, famille sikoyo bakomi na posa bayeba esika mwana azali. Sikoyo basala ni baprocédure ni? Nazoyebisa yo, procès ya kosakana te. Nalobaki no l'autre fois ke procès ya kosakana te ezolamuka, bato bakokangama. Ah bon? Nga nayebisi yo. Donc boza déterminé. Nalobi na yo, procès ya kosakana te ezoya. Daye kutu, mpo na nga, conseil na kopesa déjà, soki moto aza auteur ya biloko yango, alukaka ndenge okima, mais eza mpasi ya kokima te. Procès ya kosakana te. Pasteur. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci na bino nyonso tu bozolanda biso de partout. Merci na pasteur Feza Misia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema ya Bivence Domo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. Merci na bino nyonso tu, bien-aimés dans le Seigneur. Toujours na cadre ya koinformer bino na émission na bino Rien que la vérité. Bomonaki baémission totournaki la fois passée, ndenge baproche ya Marie Misambu balekaki l'homme de Dieu, l'évangéliste immortel Kaniki, alobaki ke bazali déterminé baporter pasteur Denis Lessie plainte. Bien aimé dans le Seigneur, lelo babengisi Denis Lessie na niveau ya parquet na 4 rue, esika nini Victor Kamerhe akendaki, atikalaki kuna na parquet ya Matete. Bien aimé, Denis Lessie babengisi ye kuna, azongi to azongi te? Babloquer kuna to babloquer kuna te? Qui sont derrière arrestation ya Denis Lessie? Eza nani? Parce que asatake na bapasteur ebele. Tomoni pasteur Mukuna, apôtre Mutombo, pasteur Soni Lessie, bona boye famille ya ba Soni Kafuta, famille ya bamarie Misana modèle azoba na bacode wana. Biso tozoyeba, nayebi te soki ye azoloba bapasteur yango na ndenge tozosala analyse na limete bona tozomona basoni Kafuta, baapôtre Mutombo, baévêque Mukuna. Bien aimé dans le Seigneur, qui sont derrière arrestation ya Denis Lessie? Todécouvrir yango tout à l'heure là. Mais avant tosolo na invité na toza na yawa, tolanda nanu émission ya la fois passée oyo bandeko frère Max asengaki pardon ke balimisa famille ya Marie Misamu, balimisa Denis Lessie, akota boloko te. Tolandi mpe parmi baélément, tomona mpe immortel Kaniki oyo azali déterminé ke Denis Lessie faut baporter plainte, alakisa bango mwana oyo Marie Misamu abota en cachette na pasteur. Bien aimé, on suit ça et on se retrouve tout juste après. La famille ya ndeko na Marie Misamu, je pense que comme église, nous n'avons qu'à demander pardon. Balimbisa biso. Vraiment tokiti trop bas. Non, pardon. Les pasteurs en question, prophète Denis. Balimbisa biso. Balimbisa église. Balimbisa église et puis conseil opesa bango, bakoki kokita trop bas boye. Pourquoi des gens qui ont servi l'Éternel na kati ya mboka oyo, na nzela na bango, il y a des vies de gens qui ont été transformés, il y a des gens qui ont donné leur vie au Seigneur à cause de la prédication na bango, à cause de l'enseignement na bango, il y a des gens qui ont été édifiés jadis à cause na mateya na bango. Comment bakokita trop bas? Vraiment, ça c'est la bassesse, ça c'est la médiocrité et c'est une honte pour l'église de mon pays. Paix à son âme, Marie Misamu. Mativisme et excès de zèle ekomema mpe lelo na justice, ozangi baargument, otiki famille, otiki mwasi, otiki bana. Et vraiment, personnellement, je suis en train de regretter, mais je demande pardon na famille ya Misamu. Balimbisa, bakipe yango te, babwakisa yango. Donc famille ya Misamu, balimbisa. Nayebi ete mitema bango ezoki, balimbisa, ça fait mal. Alobaki immortel Kaniki azoporter plainte, baretirer plainte, baporte te. Nga na osenga ye moko mpe moto na Nzambe. Nalandi na émission mo, alobi: bon, nasulisi, napesi nkombo na adresse, bino moko bokende oluka te. Mais na moment oyo, na niveau oyo, moyen tos'arrêter bongo eza te, parce que oyo ezose préparer na se, ye nde ayebi te. Obligatoirement akobimisa mwana na nini, parce que famille sikoyo ekomi na besoin ya mwana. Po famille ayebaki mwana te. Eh, bayebaki mwana te. Famille bayebi mwana te. Sikoyo famille sikoyo ekomi na posa ya mwana. Mais ndeni Marie Misamu akozalaka aboti mwana libanda, famille bayebi te, pesa secret pai. Nde nalobi, kasi lokola ye moto ase porte garant, ayebi place mwana azali, na informe oyo ndeko Alvin. Famille sikoyo bakomi na posa bayeba esika mwana azali. Sikoyo basala ni baprocédure? Nazoyebisa yo, procès ya kosakana te. Nalobaki l'autre fois ke procès ya kosakana te ezolamuka, bato bakokangama. Ah bon? Nga nayebisi yo. Donc boza déterminé? Nalobi na yo, procès ya kosakana te ezoya. Daye kutu, mpo na nga, conseil na kopesa déjà, soki moto aza auteur ya biloko yango, alukaka ndenge nga kokima, mais eza mpasi ya kokima te. Procès ya kosakana te. Voilà, bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima nango toya kolobaki Nzambe aboto kwaye lisusu api. Bien aimé, tozali na pasteur apôtre Basile. Shalom, l'homme de Dieu. Shalom, ndeko Alvin. Boni santé? Yesu ayoki biso mawa, santé eza très bien na ngolu ya Nzambe. Ok, liloba na bandeko bazolanda yo. Napesi bandeko nyonso baolanda biso mbote de partout, bandeko nyonso bandima ministère na biso. Napesi bino nyonso mbote place bozali, baoyo nyonso toza na bango na kati ya losambo. Nzambe azala na bino mpe ngolu ya Nzambe ezala likolo na biso nyonso. Yo moko mpe napesi yo mbote, Nzambe apambola biso. Ok, apôtre Basile, omoni na bapage partout sango epanzani ke prophète Denis Lessie a été convoqué na niveau ya parquet ya 4e rue Limete. Réaction na eza nini? Oui, bon, réaction ntango omoni yango quoi? Oui, ntango namoni eloko wana, d'abord c'est malheureux. Nalobaki yango ke dossier oyo ekosuka kaka na niveau oyo. Eza dossier moko, personnellement, en tant qu'un homme de Dieu et puis un homme de droit, nayebaki ke dossier oyo ekosuka boye. Pourquoi? Ndeko, omoni, na vie okosaka likambo mosusu, mais likambo mwana te. Likambo ya mwana eza likambo moko très sérieux. Oyebi, bakokoselo nyonso to bakobimisa likambo nyonso, mais likambo ya mwana eza likambo moko grave. Je crois que eza likambo moko grave ke ezala côté ya prophète Denis Lessie, ezala na côté ya ngambo wana ya basoi-disant bakolo mwana wana. Et je savais très bien que dossier oyo ekosuka boye, mais ndenge ezokende eza kohonorer église te. Ça fait honte à l'église, voilà ce que je peux dire. Ça fait honte na kati ya église. Omoni yango ndeni ke lelo ke bandeko batelemi, balobi ke Denis Lessie faut bakanga ye. Tomoni baintervention ya moko ya bamusicien, baproche ya Marie Misamu, azali déterminé ke non, likambo ekomi déjà na niveau ya likolo, faut Denis Lessie alakisa mwana. Bazali déterminé ke bakangisa Denis Lessie. Lelo Denis Lessie babengisi na niveau ya parquet. Bon, omoni ndeko, en tant qu'enfant de Dieu, on n'encourage pas ba pratique oyo ya ko se traîner devant la justice, parce que Dieu a établi des hommes, Dieu a établi des sages, Dieu a établi des personnes oyo baza capable, quand il y a un problème, bameka ko se prononcer. Mais ça fait très mal quand devant des situations comme ça et que bato bazo se porter devant la justice. Alors, en tant qu'un homme de Dieu, soki nakoloba, soki nazalaki pembeni ya bato wana, na ngai nayebisa bango ke Denis Lessie, c'est notre frère. Denis Lessie aza leki na bino eke bokobenga ye aya bosolola dans la famille, même famille ya sœur ya fe Marie Misamu, mpe à son âme, bakoka kobenga ye mpe basolola na ye, bazwa baéclaircissement, parce que eza vie ya motu eza na kati wana. Soki eza vrai ou bien eza faux, bakoka kobenge basolola na place bakende trop vite en besoin. Donc so nazalaki pembeni ya bato wana, j'allais dire, na place ya kofunda ye, c'est mieux bobenga ndeko na bino, bomikosola mpo botrouver compromis, voilà. Donc mpo na yo, baretire na bango plainte na niveau ya parquet, balimisa Denis Lessie, akota prison boloko te? Bon, omoni ndeko Alvin, likambo so ekomi deya na niveau ya parquet, ekomaka kosenga fo kotikela bamagistrat basala mosala na bango. Mais soki ezalaki mpo na ngai, même na bémission précédente, je l'avais énuméré na sens que si ça dépendait que de moi, elinga ozala te ke bafunda ye, mais bami kobenga. Mais lokola likambo ekomi kuna, eza mpe kaka nao trop tard te, eza mpe nao trop tard te. Bakoretirer plainte wana et que basololi dans la famille ke bon, voilà, mpona problème boye, na place to se tirailler na place publique, na place to se tirailler na justice, parce que omoni likambo nde ekomi na justice, nde ekomi bongo, ekobota makambo ebele, ekobota makambo ebele, parce que enquête ezalaka te batuni oyo baquestion esili. Non, enquête eza mpo baconvoke bato. Au-delà ya convoquer bato, faut baexamen esalama. Baexamen il faut esalama, baluka bayeba makila mwana wana ezala ndenge nini, eza ya nani. Est ce que moto oyo bazolobake papa na ye wana, est ce que eza vrai? Parce que il faudrait que les gens comprennent que au-delà ya nyonso, mama moto ayebaka papa ya mwana ya solo. Ici, je suis en train de parler au cas où que mwana wana eke mwana wana abimi, mais il faut aussi ekutana ke mwana yango abimi wana aza mwana ya soi-disant moto oyo prophète Denis ayebi wana. Alors enquête esengaka, esenga baexamen, eosenga batémoin, esenga tous ces gens là. Alors, à mon avis, bakobenga, bako retirer plainte, tosoli yango dans la famille, voilà. Tosoli yango. Bon, sikoyo neti ke mwana atikala na ye ka bon, famille bayeba ye te ou comment? Oui. Parce que famille bazo reconnaître mwana te. Ntina eke immortel alobaki ke bakóma ntina niveau ya parquet, il faut Denis Lessie alakisa bango esika mwana azali, mwana oyo ke Marie abuta. Oui. Bon, ndeko Alvin, omoni problème ya mwana nde nauti oloba, eza problème oyo sérieux. Problème ya mwana eza problème moke te, eza problème oyo sérieux, ezala côté ya prophète, ezala côté ya famille, parce que bokofandaka mpe boye te ke bwana mwana mo quelque part, mwana wana avanda boye, aza makila na bino. Alors eosenga de part et d'autre baluka bayeba mwana yango aza nde. Donc koluka koyeba mwana esengaka parquet forcément te, bakobenga ye mpe, parce que kolanda mosakoli boye azoloba makambo ayebi, et puis il donne des références. Même ata so babengi ye eke famille ya notre CRP asona Marie Misambo, bakobenga ye mpe: ndeko, yaka na likambo mwana wana eza ndenge nini? Est ce que eza boye, eza boye? Mpo ndeko na biso Marie Misambo aza mpe na baresponsable, aza na bagrand frère, aza na baoncle, aza na baoncle na côté ya mama, côté ya papa. Bakobenga ndeko, bavandisi: bon, explique biso mwana yango azalaka wapi, aza ndenge nini. Koyeba mwana eza forcément te faut bakende na parquet. Koyeba mwana ekozala mpe babengi ye dans la famille, basololi dans la famille. Eza forcément kaka te ke faut bakende na parquet liboso ya l'état, non. Bakosola yango mpe dans la famille. Bato nyonso badécouvrir bana na bango bakenda justice te. Eza kaka likambo ke soki volonté ezali, mikolo baza ya famille, baassocie na baresponsable ya église, bavandi, basololi, et puis voilà, problème ekotrouver solution au lieu ya kotraîner ndeko na biso moko na biso devant la justice. Ezo honorer église te. Ok, merci beaucoup, apôtre Basile. Tozoyeba te au juste, est ce que ezali banani baporter Denis Lessie plainte? Ezali famille ya Marie Misamu, apôtre Mutombo, évêque Mukuna, pasteur Soni Kafuta? Qui sont derrière arrestation ya Denis Lessie? Bon, concernant nini, arrestation, lokola bainvite ye, lokola parquet nde ebengisi ye, procureur, magistrat nde akoki esignifie ye, parce que bagrief oyo baoreproche ye nango, baoki esignifie kuna na parquet: voilà, tobengisi yo mpona likambo boye, mpona likambo boye, moto afundi yo aza motu tel. Parce que soki motu afundi motu, en tout cas soki basignifie yo na invitation te, baosignifie yango kuna. So okomi, bayebi biso: bon, exemple, ndeko Alvin, tobengaki yo, invitation ezalaki boye, motu X na Y nde baye koasigne yo devant la justice mpona likambo boye, mpona likambo boye. Donc je pense que na oyo etali bato bafundi prophète, epa liboso ya magistrat nde akoyeba, akoyeba ke bon, mpona dossier boye, soit eza famille ya sœur Marie Misamu, soit eza bapasteur, soit eza motu moko oyo mpe azo se sentir concerné, parce que problème ya mwana oyo eza te ebimeli motu moko, non, il y a beaucoup de gens qui sont concernés par rapport ya likambo oyo. Peut-être ntango akokóma kuna justice nde baexplike ye ke moto afundi yo eza motu X na Y. Donc pour le moment, moyen tospécule mingi eza te, mais lokola prophète aza invité, akodécouvrir nani mpenza aza nsima ya plainte na ye. Mais kokoma akomi kuna mpe, surtout parquet ya 4 minutes te, kote nini, Victor Camera te, bainvitaki ye mpe kaka boye, akomi wana, atikali mpe mbala moko prison Makala. Ekobangisa ye te, eko mpe kozala na ka na ye te, toyebi te soki akenda ye déjà kose présenter, atikali ou comment, parce que silence total. Bon, au fait, eza na baka oyo procureur, magistrat asengaka comparution physique ya concerné. Il y a aussi des cas oyo bakowa invité yo, otindi avocat, mais il y a des cas oyo magistrat aexigeaka faut la personne concernée aya. Alors soki okomi kuna, edépendaka sikoyo, edépendaka na interrogatoire ya magistrat. Soki amoni ke ya ce qu'on appelle les indices sérieux de culpabilité, soki magistrat amoni mpenza ke ndenge bosololi, c'est-à-dire ndenge osambi, moyen kotika eza te, atransforme yango directement. Ezalaki une simple invitation, mais ekomi incarcération, otikali wana. Bamape. Oui, otikali wana. Pourquoi? Parce que magistrat amoni ke il y a des indices sérieux de culpabilité, moyen otika ozonga ndako eza te. Donc il faut atika na boloko. Il faut otikala kuna le temps baocontinue instruction, c'est-à-dire eza bacondamné yo te, mais magistrat aza na besoin kaka aéclairer religion na ye. Lokola sikoyo amoni ke ndenge bosololi na ye, moyen ozonga eza te, otikali wana. Ayebisi yo: "Non papa, nde tosoli boye, moyen ozonga eza te, zala wana, olala olala." Soit esenga baconfronte yo na mutu, soit faut baconfronte yo na témoin, soit faut bacontinue instruction. Supposons par exemple okomi na parquet, mais okomi 30 minutes avant que nini, mosala esila. Magistrat akotuna deux ou trois questions, amoni ke bon, lokola esili te eke baréponse opesi econvaincre ye te, akoki mpe otika wana bimo, tikala na wana comme ça, totala makambo nolobi. Voilà ce qui se passe. Donc ndenge invitation eyaka, ça dépend ya magistrat, ya interrogatoire na ye. Soit tu peux rentrer à la maison, soit otikali wana et puis bacontinue instruction. Mais pourquoi bapasteur okokoma ntina niveau ke okanga motema ke otya moninga na yo na esika mpasi, papa, na kati ya boloko, aza na bana, aza na famille na ye, mwasi, kokóma ntina niveau ke koporte Denis Lessie, kokangisa Denis Lessie, prophète Denis Lessie, papa? On dirait ke motema mawa, Bible ezopekisa yango. Non, bapasteur bayebi yango très bien. Oui, kasi yango wana nde Paul alobi te. Paul alobi c'est déjà un défaut mpona bino koporter baproblème na bino, koporter baproblème devant la justice. Paul abi: est ce que na kati na bino moto ya mayele aza te? Est ce que na kati na bino moto akokata likambo aza te? Eke il faut bokoma boye. Ndeko, tant tosala no baémission, nayebisaki oyo na bino, dossier oyo ekozala, ekosala honte na église, parce que ndenge ezokende eyeke bien te. Omoni ke ça fait trop mal ke biso bato toza censé, oyo Bible elobi, une ville située sur une montagne ne peut être cachée, oyo Bible elobi, nous sommes la lumière du monde, mais tokomo apparaître lokola baténèbre ya monde, parce que tozoprêche lisusu par exemple te. Ndeti likambo ya boye, ça fait honte. Ntango moko na biso olie tosolola, mais toyoki etika motu na justice, parce que oyebi, toloba na lingala, soki moto afundi yo, abomi yo, parce que na droit balobaka: mieux vaut un mauvais arrangement que un bon procès. Omoni, donc eza dossier moko en réalité, lokola enfant, bana Nzambe, tokokóma na niveau wana te ya kofundana, ya kosala boye. Ça fait honte à l'église, ezofragiliser église, ezolembisa bato vie ya prière. Alors peuple de Dieu, enfant de Dieu, quand il y a un problème, c'est mieux tosenga sagesse ya Nzambe econduire biso, koleke na biso moko toluka basolution oyo ekoapporter atteinte na cause ya Christ. Ndeko journaliste, omoni problème eza nini? Na problème nyonso, il faut tolukaka d'abord, tomekaka kotala cause ya Christ, intérêt ya église. Est ce que likambo ndenge nasala, est ce que ekoapporte nini na kati ya église? Est ce que ekosunga bana Nzambe? Est ce que ça va édifier? Est ce que ekoaide bato? Yango Paul abi: "Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile." Alobi bongo pourquoi? Parce que il y a des choses oyo nakosala yango, mais esali bien te mpona bato mosusu. Nakosala yango, mais eporte atteinte. Nakosala yango, mais ediminue foi ya bato. Nde Paul abi: "Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile." Abi soki eza mpona biloko olia, ndeko nanga abeti libaku, c'est mieux nasala yango te. Donc soki eza mpona justice, ekolembisa foi ya bato, c'est mieux kutu moto andima batort ke atya ndeko nini esika pasi, parce que soki bakondane ye lelo, ezala scandale mpona église. Mais totala nde justice akosala mosala ni. Voilà. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Ce message nini okosenga na famille? Tomoni papa Max asengi bapardon. Siko yo, message nini na esika niveau dossier ya Denis Lessie ekomeli? Message nini okosenga na corps du Christ, na bapasteur, na baoyo baporte Denis Lessie plainte? Bon, message ekozala ya message ya liboso eza message ya pardon. Bible obi: "Si l'un de vous a sujet à se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement comme Christ vous a pardonné." Abi si l'un de vous a sujet de se plaindre de l'autre. Pardonnez-vous réciproquement comme Christ vous a pardonné. Je crois que message ekozala na ntango eza message ya pardon, toyeba kolimbisana, ezala côté ya prophète Denis Lessie, ezala côté ya bato bafundi, ezala côté ya famille ya Marie Misamu. To privilégier pardon, to privilégier ba valeur chrétienne au lieu ya koluka ko se traîner devant la justice, parce que ekoaboutir na rien. Soki moko na biso lelo ase retrouve na esika mpasi, ezalaka soni mpo na église. Soki moko na biso lelo aza na esika mpasi, akomi kosouffrir, ezala kaka honte mpo na église. Yango message na kopesa ya message ya pardon na bapartie prenante nyonso, c'est-à-dire bato nyonso baza concerné na dossier oyo, oyo base sentaki lésé ou bien frustré, toyeba kolimbisana. Toyebi te dossier yango ebimelaki ndenge nini, eloko nini ezomotive makambo oyo, mais na minute oyo, message nangi koza ya liboso ya pardon, et puis message ya mibale eza ya prière. L'église na ntango oyo eza na besoin ya prière. Nous avons besoin des hommes, nous avons besoin des femmes. So ozolanda nga place ozali, kosambelaka mpona santé no te, kosambelaka mpona voyage no te, kosambelaka mpona mosala no te. Zwa mpe ntango kosambela mpona église ya Congo, zwa mpe ntango kosambela mpona basali ya Nous Congo. profitons directement, apôtre Basile. Voilà. Natikeli yo temps 20 minutes ya message, prédication, bandeko bazolanda o. Merci beaucoup, ndeko, que Dieu vous bénisse. Donc na continuer mpona koyebisa bandeko ke heure oyo église ya na besoin ya pardon mpe ya prière. Toza na besoin ya pardon de part et d'autre, puis toza na besoin ya prière. Place ozali, eza oza na zamba, eza oza na retraite, eza oza na prière, kosambelaka mpona problème no te, mais zwa mpe moment kosambela mpona église ya Congo, zwa mpe moment osambela mpona bapasteur. Kotala kaka te ke oyo bazoloba ke bapasteur baosala boye, bapasteur baozongisa boye. Tala mosala oyo Yesu asalaki na ekulusu, tala l'œuvre de la croix, tala souffrance wana, tala difficulté wana, tala basete wana. Bondela, lelela Nzambe akitama wana mpona église ya Congo, ekozala bénédiction. La Bible dit quoi? La Bible dit: si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie et prie et s'il cherche ma face, je l'exaucerai des cieux, je pardonnerai leurs péchés et je guérirai son pays. Je crois que na ntango oyo, Dieu a besoin des hommes, Dieu a besoin des femmes oyo baza kos'humilier, bazoluka elongi ya Nzambe, bazoluka mawa Nzambe, pour ke Nzambe ayoka bango mawa, Nzambe apambola biso. Toni tozwa exhortation na biso, mais avant cette exhortation, nous allons prier. Tokosambela et puis tokozwa verset biblique moko, yango nde ekokotisa biso na kati ya exhortation na biso. Nzambe apambola bato nyonso oyo balandaka biso, Nzambe apambola bato nyonso oyo bazalaka na biso elongo. Tozozwa message moko et puis nous allons tokokota na kati ya exhortation na biso. Je vais prier. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le Dieu de l'alliance et de fidélité, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, totiki momo na maboko na yo. Tika okamba moma oyo, odispose mitema ya moto nyonso akolanda biso. Molimo na yo affecté, onction est touché, onction est visité, au nom de Jésus, amen. Nzambe apambola bato nyonso oyo balandaka biso, Nzambe apambola balandi nyonso ya La Voix Céleste, Nzambe apambola baoyo nyonso Nzambe atinda bango na se ya lotomo na biso. Ngolo ya Nzambe ezala likolo na bino place bozali. Bien aimé, tozokota déjà na mois de novembre, tokoti na fin de l'année. La Bible dit: mieux vaut la fin d'une chose et son commencement. Tant que Bible dit mieux vaut la fin d'une chose et son commencement, il faut comprendre eloko moko: suka babongisaka yango, babongisaka suka mpo ezala faible lokola ebandeli te. Babongisaka suka pour que makambo nyonso tu etambola bien, parce que la Bible dit: mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Et c'est dans ce même ordre d'idée nde Bible elobaka: mieux vaut aller dans une maison de deuil que dans une maison de fête. Bien aimé, moment tokomi eza moment moko très très crucial, eza moment moko très très important, parce que tokomi na fin de l'année. Fin de l'année eza na baréalité spirituelle ebele. Fin de l'année eza na makambo ebele oyo esengaka ke moto akota na kati ya prière pour ke Nzambe asala faveur. Totanga verset biblique moko Na mokanda Matthieu chapitre, Matthieu chapitre 2, le verset 2, je lis au nom de Jésus, Matthieu chapitre 2, verset 2, natangi na kombo ya Yesu. Bible olobi boye. Jésus étant né à Bethléem en Judée au temps du roi Hérode, voici des mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem et dirent, Où est le roi des Juifs qui vient de naître? Car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Où est le roi des Juifs qui vient de naître? Car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Voilà, bien-aimé dans le Seigneur, ce que la Bible nous dit. Donc, Yesu abotami, tango abotami, la Bible dit quoi? Ba mage baye. Ba mage tango bakoti na kati ya Israël, bakuti batu baza na bango na distraction. Bakuti ba sacrificateur, bakuti ba scribe, bakuti batu nyonso, mais eloko elekeli ba mage eza parce que roi abotami, mais personne, mutu moko te ayebi ke roi mokonzi abotami. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, il y a des gens qui ont des dons, il y a des gens, il y a des gens qui ont la grâce, et ça na bateau ba na kati ya biloko, mais oh Satan azo distraire. Au monde ya ténèbres elingi te ba comprendre que eya na eloko eya na kati na bango. So otali vino bien, otali santé, otali avenir, otali kokola, otali même ba prophétie ba pesa yo, oko comprendre que tu as quelque chose en toi, mais eloko wana ozala ngo même monde ya ténèbres elingi te moto azwa conscience. Ba mages bakomi na Israël, eloko elekeli bango eza que roi auti obotama, mais mutu moko te ayebi, mutu moko te aza conscient na kati ya mboka. Que Dieu soit loué. Maintenant la Bible dit quoi? Babi, où est le roi des Juifs qui vient de naître, car nous avons vu son étoile en Orient. Bien aimé, toi na fin de l'année, fin de l'année eza moment ba sacrifice. Fin de l'année eza moment au monde ya ténèbres ezalaka na besoin sacrifier. Fin de l'année eza moment au mokili ya molili ezalaka na besoin tumba ba mbeka. Alors na kati ya ba mbeka oyo etumbamaka na fin de l'année, toza na ba sacrifice humain, toza na ba sacrifice du sang, mais toza pe na ba sacrifice ya ba étoile ya bato. Ndeko, tokomi na moment oyo monde ya ténèbres ezalaka na besoin ba étoile ya bato, ezala na besoin ba sacrifice ya bato. Yango oremarke bato ebele baza wana chaque année atournaka na ba situation moko, chaque année otournaka na ba problème moko, chaque année otournaka na même maladie, na même problème, na même situation. Pourquoi? Parce que eza na fin de l'année nde baya ko récupérer ba étoile ya bato. Au fait, qu'est-ce qui s'est passé? Yesu ntango abotami, bamoni mbongo te, bamoni elamba te, bamoni eloko te, mais ce qui a marqué la naissance de Jésus, c'était l'étoile. Et étoile ya Yesu esali ke elongola bato mosika eya na bango place Yesu azalaki. Qu'est-ce que cela signifie? Mutu nyonso na vie azalaka na étoile. Mutu nyonso na vie azalaka na eloko Nzambe atia na kati na ye po e différencier na kati ya bato, peu importe milieu mutu wana aza. Ezala na Afrique, ezala na Europe, ezala na États-Unis, ezala na Océanie, ezala partout place olanda nga, tu as quelque chose en toi. Mais le problème qui est là, étoile ya mutu nyonso bakokanga yango, bakobloquer yango, bakotia yango en cage, bakotia yango place moko oyo moyen mutu wana a s'en sortir eza te. Donc mutu nyonso aza na étoile na ye au monde ya ténèbres ekokanga, ekobloquer, ekofreiner. Yango remarque ozwa ba prophétie ke oa mutu moko ya mbongo ebele, oza ba prophétie ke oza mutu moko Nzambe otombola makasi, olota ba ndoto ke okutana na ba chef de l'État, olota ba ndoto ke wana mbongo ebele, mais ti lelo ekokisamaka te. Ozwa ba message ya ndenge na ndenge. Pourquoi? Parce que mutu nyonso aza na étoile oyo bakokanga yango, bakobloquer yango, bakosala yango pe mabe. Ndeko, ndenge ba mages bayaki mpo na étoile ya Yesu, bien aimé, il y a aussi des mages spirituels. Des mages spirituels eza ba chasseurs d'étoiles. Eza bato bamonaka étoile na kati ya mutu mpe baye kobloquer yango. Eza bato bamonaka étoile na kati ya mutu mpe bafreiner yango. Eza bato bamonaka étoile na kati ya mutu mpe baye koperturber yango. Bien aimé, makambo na oloba c'est très important. Tokomi na fin de l'année. Fin de l'année eza moment au monde ya ténèbres. Fin de l'année eza moment oyo mokili ya molili elukaka ba étoile ya bato. Fin de l'année eza moment oyo monde ya ténèbres elukaka ba étoile ya bato mpe ebebisa. Eza na bato mosusu babebisa étoile na ye na kobelabela. Remarquez vino bien, okoma obelabela. Ekobelabela wana ekoma osala ke moyen osala mosala eza te. Parce que lelo obeli, lobi obeli, lelo obeli, lobi obeli. Moyen osala mosala malamu eza te. Eza bato mosusu babebisa étoile na ye mpona mariage. Mobali akosala nyonso mais akobala jamais. Eza bato mosusu babebisa étoile na ye, balesako olotaka chaque jour, oliaka biloko. Olotaka chaque jour oliaka biloko. Soki olotaka oliaka biloko chaque butu, wana besoin ba prier mpo na yo mpo ba restaurer étoile na yo. Il y a beaucoup de gens mpe babebisa étoile na bango. Okoremarquer na ndoto oyo olotaka wana ke obunga. Mon frère, ma sœur, olanda ngai, yo moto na butu olotaka, oloti, olotaka obunga, olukaka nzela, oyebaka te. Cela signifie étoile na yo basi barécupéra mpe bakanga yango. E bato balota bandoto abe na vie, okose retrouver te. Makambo oloba eza ebele, mais média eza temps. Soki moto aza na étoile, étoile elakisi nini? Étoile eza destinée moko lumineuse. Étoile elakisi destinée moko meilleure oyo Nzambe atiaka na kati ya moto. So moto wana étoile wana, monde ya ténèbre eengageaka mpo na ye bachasseur d'étoile spirituelle, eengageaka bamage spirituel mpo baya barécupérer étoile wana. Alors, dans la prière, nous allons donner des orientations, nous allons donner des sujets de prière pour étoile na yo ezonga kati na yo. Alors, ya koloba eza ebele, mais média eza temps. Eza bato mosusu bayiba baétoile na bango kaka moto oyo bandi okange suki wana azwa étoile. Eza bato mosusu bayiba étoile na moto asambela mpono. Mon frère, ma sœur, motu bapesaka na motu nyonso te, motu batikelaka motu nyonso te asambela mpo na yo. Alors, quand Jésus est né, c'est que les gens ont vu, c'était son étoile. Toza na fin de l'année, Nzambe alingi abimisa étoile ya motu moko. Remarque bino bien, omonaki ezalaki eza esu oyo oyo eza te. Soki babotoli étoile ya motu, akóma obelabela. Soki babotoli étoile ya motu, akóma na baproblème sérieux. Soki babotoli étoile ya motu, bien aimé dans le Seigneur, omona motu wana, même mosala malonga otika lozwa te, même na kati ya ndako ya libala kimia ezala te, même mabota ekokima yo. Alors, tokómi na temps, tokómi na moment oyo étoile na yo, place oza na fin de l'année oyo, motu asimba te. Na fin de l'année oyo, motu acompliquer yango te. Alors, nous allons te donner des prières, nous allons donner des orientations par rapport à oyo Nzambe apesi biso na fin de l'année pour que étoile na yo ezonga, pour que étoile na yo ezala restaurée. Okota contact na biso et nous allons prier pour toi. Que Dieu te bénisse infiniment. Ngolu ya Nzambe ezala likolo naye. Nasambela mpona ndeko nyonso oyo alandi biso. Naye natiko na kati ya prière. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, oyo nyonso babotola étoile, bakanga étoile, bayiba étoile, tika na nzela ya prière oyo étoile ne ezala restauré, étoile no ezala rétabli, étoile ya bana no ezonga, ya mobali na yo, ya mwasi na yo, ya famille na yo ezonga au nom de Jésus Christ. Nzambe apambola yo, apambola bana, apambola misala, apambola baprojet na nkombo ya tolobi amen. Nzambe alola apambola biso. Benga biso na plus 243 89 69 16 721, plus 243 89 69 16 721. Nzambe alola apambola biso, apambola ndeko Alvin, apambola ndeko réalisateur. Que mon Dieu vous bénisse.